Oui, na yekana répondre Donna. Na ba image oyo auti ko lakisa na media. Oyo esali peuple congolais nyonso pasi. Bande ko na ngai bo landa ba image oyo Donna a lekisi à partir ce qui a Phoenix na États-Unis. Batuana Donna oyo auto lekisa na kati ya media. Mais c'est des Rwandais tutsi. Ce sont des Rwandais, ba oyo bazo boma peuple congolais, ba oyo ba ye ko se masquer na ba kombo ya bana mulenge, ba oyo bazo lobake bazaba bana mulenge, bandeko esali biso pasi, komona batu lokola badona bazo ya kosala komba ya désordre na kati ya komba awa na Europe. Ba oyo bazo ko profiter na ba combat oyo occupation ya ba Rwandais tutsi et continuer ko massacrer peuple congolais ale bango na sima bazo continuer ko lia ba mbongo ya makila dona lelo zo lakisa biso ba bana mulenge ke baza ba congolais mais to tangi na Congo ko banda ba premier primaire tina ba sixième secondaire to tikala ko zwa histoire ya bana mulenge te. Mais bilongi wana oyo lakisi biso bilongi wana. Mais bango batu bazo boma peuple congolais na Beni, na leste kuna. Yango to teleme na kama kambwa leste ke na leste boza na infiltration ya makasi. Yo lelo oleki na media. Olobi botana bandeko oyo. Baba na mulenge. Bako kende Rwanda babengi bango bana mulenge. Bako ya na Congo balingi bango teme ndeko. Mais baza ba Rwandais. Ba N23, mais la plupart, bango baza na kati, bana moulenge wana. Omone ki kolabo na bino. Omone ki kolabo na bino, bino ba dona, ba soi-disant journaliste, ya internet. Mais to kenda ka ba États-Unis, to kenda ba bâtiment, to kuta ba tuka, kan tout à fait bango, o ba Congolais, mais baza ba Congolais te bilongi, a pas besoin na ksake, baza ba Congolais te. Ata o kenda Dallas, o kuta bango, basala sala ba masolo baza ba Congolais mais baza ba Congolais te na ba Mississippi pe bazali partout na États-Unis bazali o ba Congolais mais bazala ka ba Congolais te ale yo lelo o na kiseli biso bilongi oyo ya ba bana mulenge ba oyo bazo ko massacrer peuple congolais ba oyo ba ye na idéologie ya ko balkaniser Congo ba oyo ba occuper biso me bango ba Rwandais tutsi ba oyo utozwa wana o leksi na media. Ba binemi na biso jire me bango. Biso jamais to koki ko kouta na Rwanda touti eza la partout na kokende. Po bango ba tu bazo po ma peuple congolais. Bo tala ba massacre ya Congo central. Bo tala ba massacre ya Beni. Na ba leste. Partout na leste ndenge bazo boma. Me bilongi wana yango ne ofanda ki na bango. Oyo yo olingo tcha. Olingo latsa ba nationalité ke ba congolais. Yango to yebisaka bato ya leste ke balinga kolatisa ba nationalité congolais et pas ba rwandais tuti. Yango yo susu olatisi bango bana mulenge wana bazoloba ke baza ba congolais. Mais to kamwe yo. Donc Roubaix wa 5 congolais. Lukuza 5 congolais. Kamere aussi 5 congolais. Allez voilà. Omoni ba Roubaix wa baza tout à fait bato wana na ba Kamere. Na ba Lukuza. Bandeko na bango bangwana oyo oh utosala na bango ba interview bangwana. Donc peuple congolais est sali biso pasi komona batu lokola ba dona ba oyo ba zika maboko lokola batu ba soko na kabanzungwa ba matido tena makambu bozo sala tena makambu bozo sala ofinga mwanda nseni. O lobela mwanda nenseni ba n'importe quoi. O aza angolais. O aza congolais ya boko. O yebi. To fingana na bino na ba WhatsApp. Lelo oke zula biso pena. Donc ba bi longi. Vraiment ba oyo bazo sala peuple congolais mabe. Ale to moni pena dona. Oza kolabo mounene. Ba mususu oyo ba répondre yo toza na
na ba divergence mususu ya kosala donc inutile ko répondre bango donc to kweli yona nupo yonde vraiment makambu oyo olakisi na media eza grave makambu oyo olakisi na media eza grave na yete na lobama be ya mutu me na yepo na talisa yo yeba yango bilongi wana oyo olakisa ki na media baza ba Rwandais tout oyo ba fouti la ki ba billet oyo ba futa ki yo makambu tu oyo oto loba soki na Phoenix kuna donc oza collaborateur do bozo collaborer na ba Rwandais tout yo dona bozo collaborer na bango donc oza mutu na bango oza congolais tepe yo dona soki to tali bien un congolais o bazo bonga peuple na yeboyi yo ozwi bilongi wana olekisi na media ofandi na bango pe pendant soki 45 minutes soki 30 minutes ya ba interview omoni bango ata ba philosophie na bango te ba morphologie na bango moni yango te mais tokamwe yo donki ba tata ba mama tozala ba problème sérieux na mboka wana les 31 ezozela les 19 ezozela ale ba distraction toujours toko loba o bango ba lobby o baza ba raciste o baza boyi ale bo tala makambo oyo ba dona oyo makambo azo sala bango kaka bazo yela biso ba distraction makasi voilà tokamwe yo lelo o lekisi bilongi wana ngana ye kaka pona répondre yo yeba yango ke oza fiti peuple congolais ba émission oyo soki ya papa oyo oyo anaksaka soki Kongo soki nini soki Kongo soki to suka soki suki sa batu oyo bamonde bazo collaborer na batu oyo bazo sala peuple congolais mabe yango bozo mona bitumba oyo boko longa yango te na ba ki méchanceté na bino oyo ki collabo na bino oyo mais to moni bino compliqué to tangi na batangwa ba mobutu ata na batangwa kasavubu totika na komona kombo ke o ba kongole bazalaka na babana mulenge non to yebi ba bikolo na ba bikolo me totika na koyoka ba bikolo oyo yo lelo ye ko lakisa biso te ya babana mulenge ezalaka te donc to moni yango compliqué donc yango te ko pesa yo mise en garde video na yo wana to lingi yango te na media to ko telemela yo pour ena noza kolabo de bino batu bozo teka plein ya mboka wana bino boza na ba Rwandais tuti oyo bozo sala ba groupe ya ko balkaniser mboka wana voilà ofinga ba mwanda nse nyawa ba kolabo mwanda nse mi ki kolabo nini oyo asala na kati ya mboka na ye tala ba kolabo ya minene za yodona bino nde ba kolabo ba oyo bozo kende ko kolabore ya vis-à-vis na ba Rwandais depuis to banda kombamba na liboso to komona un congolais akesa la interview na ba congolais ba oyo bazo benga make bana mulenge ezala kate voilà donc ina leki awa bandeko ba tata ba mama esala ki biso pasi komona ba image wana komona batu oyo bazo boma bandeko na biso bazo katani tu ya batu na ba beni oyo bazo viole ba mama batu oyo dona ake ko sala na bango ba interview voilà ba oyo ba kofinga bon ba finga na bango po congolais aza muto ba sentiment toujours voilà mais yango toye ko répondre dona wana aye ba yango ke batu wana ke na ko sala na bango interview baza batu na ye baza bande ko ba kamere baza bande ko ba yiba ba bitakwira ba rubewa voilà, dona tozana yo toko landela yo tina suka. Dosoko zongi si susu video yo wana toko landela kayo kaka. Ingeta.